ai ko proposer nga ai bisinga pona bimana e. Bien fait, papa. Senga so na sai yango na kuma na avantage ebele na ndako. Senga so na ko sela. Ako sana makompa papa e papa abenga na ngadaye na la mona balokota. Jésus. Naïbi bien fait, très bien. Nazouye mouké. Tellement mouké. Alors côté bien fait. 7 mois. Nazouye tellement mouké. Omoni mama wana kobimana ndeko na biso ya mobali. Peut-être kozala na volonté na yete. Omoni pourquoi? Et ça ba loi établie, ça li ba lien. Tele libala na bango za pembeni. Na boy lelo babali na ndako makambo ane kuchunyaka. Nde na ekipa na bino. C'est ma solution. Imaginez na épité. Vous êtes nini. Non, on a encore sauté. Prophète Eric, ça fait mal. Ça fait mal, donc. On a couple boyé, bah comme il a niveau oyo. Orphelinat Bravo Jésus a lancé Opération Tanguissa Orphelin na $20. Pona Asomba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaire. Na $20 nayo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêts à l'éternel. Bossa laba dona bino na numéro Oyo. Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. Tozwami bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. Au nom de Jésus, matoye funga mamunokolo ba matoye funga mamunokolo ba na kombo na Yesu. Matoyi na ye na malobe ngai mama Lutumba nakendaki na prière ya convention oyo esalamaki ya papa Moïse ayaki awa nakendaki kuna na mwana nanga azalaki banda inane azalaki koloba te eti ndenge akokisi 23 ans ere tokendaki kuna papa abondelaki mpo na ye namoni akomi koyoka mpe koloba yango wana napesi nzambe oza na merci mpo na bolamu nyonso azosalela ngai. Shalom bana nzambe kana ngai ezalaki ka ya depression makasi na banda kolala te na banda koganga na banda koyota bandoto mabe na kondaki na silaki nzoto bamemaki nga na hôpital psychiatrique na dépensaki mbongo ebele esimbaki te or fallait nasala mémoire na ngai ya fin de cycle ba dépensaki koleka même na classe prophète moko ayebisi biso eza likambo kokende hôpital te eza likambo koluka nzambe epa na ye moko esimbaki te tokende na ba ministère ebele ba prophète ebele simba ete mais nakumisi nzambe ya papa Moïse po mokolo bamemaki nga dès le premier jour epa na ye asimbaki ngai mutu na ngai komaki stable ezo chauffer lisusu te na komi kolala pongi na komi kolia nazoganga lisusu te na omona su bandoto mabe te or ce n'était pas le cas pendant 4 ans nde na pamboli nzambe ya Osana nayokumisa nzambe ya pasteur Moïse na oyo tosala na kati na faye na biso tomitungisaki mingi na problème ya divorce otambolaki par-ci par-là tokutana baprofete ebele lisusu basinga biso bambongo alors lelo tokutana pasteur Moïse asili kosala biso délivrance la délivrance wana akangoli biso harmonie ezongi na kati na ndako esengo ekoti na kati na ndako mwasi tanga tokomi kosola malamu tozali mpe mpe kotalana lelo esengo ekoti yango tokokumisa nzambe na Osana aza malamu mais okumisa nzambe ya Osana po ça fait 2 ans passé nazali na problème sérieux ya misu surtout somo eza makasi flou na komona distance te
mais ndenge na koleka délivrance na remarqué vraiment changement mo makasi sans lunettes nazomona clair donc nakumisi vraiment nzambe oza nazosala donc namoni ke na olata lisu lunette te yaona ekokumisa nzambe ozana nalobaki deja bamaladi oyo ewumelaka ntango molai oyo esilaka te ezali nde démoniaque badivorce ebele tozokomona ntango nyonso awa ezali mpe kidoki boya nango epai na nzambe nde bokobika nazozela bino na moto. Merci Naba ndeko nyonso bolingaka biso na kati ya chaîne chez biso télévision, la chaîne qui vous ressemble, que l'Éternel Dieu vous bénisse beaucoup. Abonnement. Est-ce que vous avez sur vos alliés, nzamba pa molabino vraiment bandeko nyonso mikili poto partout Kabesa Gisèle nzamba pa molayo ainsi que Papa Alain nzamba pa molabino, sans oublier qu'une fois na rozanga tewana, ça c'est mon chef, c'est mon boss que j'aime beaucoup na kombo ya Chic Mukadi. Mukadi Abashik et ainsi que aussi na maman Lidi Mukadi mère double nzamba pa molayo ainsi que El Eliash DT na biso na kombo Dinige Mosolo wa Dinige ainsi que toute famille nyonso Mosolo na peso mambote belé pour linga bino. Merci beaucoup. Apesi bandiko nyonso linga biso nzamba pa molabino bandiko nyonso ba ba ko partager ko aimer ko beta lisolo ya bravo Jésus. En tout cas, nzamba pa molabino, mamele na ya seta que Dieu bénisse beaucoup. En tout cas, bino bolingaka chaîne nzamba pa molabino tellement boza belé et boza et belé nzamba pa molabino nyonso banengo nyonso intercession à UK que Dieu bénisse beaucoup. Membre soutien à chaîne sur télévision, bravo nzamba pa molabino belé. Dès que le bagana chaque fois que à la chaîne sur télévision, il y a toujours des problèmes. Oyaka et puis ba ba ko so ba solution na yango. Nzamba pa molabino nyonso ba pesa biso ba conseil. Surtout à conseiller nanga ba papa Eric notre limu sale kenebo papa Eric nzamba pa molabino. Vraiment que nous bénisse beaucoup. Merci beaucoup. Tant de mon balazane awawa, il y a un problème. Nena ba mukilize ko peba mukiliza mabe vraiment tout la histoire oyo mukili. Hier soir yaka poto kende. Po non. Mabele kina mukili, mabele kina mukili. Mbote papa. Mbote pasteur. Boni. Kimia na ngola nzambe. Kimia na ngola nzambe. Ah, ele osangabe kimia na ngola nzambe. Comment nani? Kombo nanga frère bien fait. Frère bien fait. Frère bien fait. Avant toi yoka problème moyen nango toko prier. Pas de problème. To sambeli. Zamma makoki na nyoso to peso merci. To tiki moment na biso ya émission na salo boko na yo. Tendre père bien fait aye kolobela likambo ezali comme lié, personne a besoin que a sa solution. Seul Dieu on dit qu'on peut sa solution. Na comme la Christ Jésus-Christ de Nazareth par la foi notre vie. Amen. Amen. Papa bien fait. Oui papa. Problème nini? Oh. Papa problème n'est nango katna osika. Et comme aux anciens même si na pongi. Nazwe bate soki ngamu na ko shira ndenge ni. Non bo ya ko beta par-ci par-là parce que eza eloko moko même donc il y a soni vraiment quand on loba ya soni. Vraiment. Il y a soni. Nde na décidé kinaya na émission on a ko exposer kananga problème e komelinga bande ko ba meka mpe kusunga ngai. Naza mwana moko balokotanga na âge ya 7 mois. Papa Frank Mutalokotanga azwanga abokolanga asunganga akutanga na bapota na mutu ndenge babetelanga histoire. Nde tango azwinga akendanga na église pasteur ayebisi ete soyez ezali pamboli bokola ye un jour akokoma pe mutu na vie akosunga pe lobi soki yo olembi. Nde papa Frank azwakinga ti na foli na maboko na ye souvent tango na koma na ndako na ye ala na mwasi te
bato babandaki kozwa soin na nga ezalaki mingi ba sœur ya église baoya osokola nga osoigne nga ainsi de suite ende na ekola nabandi mpe classe na nga bien ti nasilisi secondaire na nga nake université G1 G2 oyo eza année terminale na ngai naosala défense kala te. Mais papa, j'ai un problème. Oso nalali nazoyeba te nga mona kogere ndenge nini. Papa aezwa femme moko mwasi yango kombo ni Arlette. ezali jour bo na préparé mpona akende université nakoti na douche na sokola e mama Arlette nayebi te soki mpe ayebaki nga na douche ubi ayebaki souvent so moto aoso makiyela mo satika na kati ya douche mais na comprendre te akota directement na douche amoni nga ni e azwa une minute otala nga avant bima nga petake mwana moni mama akoteli nga bongo esalenga un peu bien te ntango abimi sisi osukula poti nakende changer mpona kende université na milateli mpe na bilamba te tellement mafuta esilenga mwa manevre akokongola oyo ezali na bokal directement akoti ayelinga mafuta akutinga suni pour la deuxième fois nazwi mafuta abimi bakoli mafuta nalati ake université en tout cas jour wana vraiment nazalaki bien te même sina cours nalanda yango bien te donc pense wana ekomi ekozongelanga makasi na motu nde ekosala nazongi ndako mama Arlette apropose nga ayebisi nga mpona bima na ye so nabimi na ye te akosala makambo pa papa d'ailleurs naza mwana balokota so akoseli nga makambo bakobenga nga donc naza na esika okende te mais soki akoseli nga makambo na kata classe année termine na nga yango oyo non, c'est-à-dire non défendre te na meki epe ko réfléchir natali na sela ngo kaka nde na kosela ngo pour la première fois na kati ya esili bongo le lendemain aye lisusu tobandela ngo susu ekomi lokwa mwa dérangement moko boye epa na ngai aesala ngo a 4 reprises mais natali te naosala mabe papa azwanga moke papa abokoli nga atangisi nga baklasse ni nakomi na ane na ngai ya suka mpona défendre nakokontinue kosala papa mabe te parce que aza femme ne amwasi na nga te namoni so na bino akende koexplike paster na église nayebi paster ndenge azalaka esa propre te yango moni papa nayaki na émission nakananga oyo bomeke mpe osunganga nayeba so na osala po no défendre kala te na kata classe nazoyeba te papa yango mona na émission oyo bandeko basunganga na problème ya monene oyo eza liboso na nga na age na nga naokoa so kosupportable te nga ndenge nakomosala siko mabe parce que aza papa oyo alengenga mingi alokotinga na age ya 7 mois abokoli nga nayebi tata na nga te nayebi mama na nga te akomi nyonso mpona nga
yebi te so na osala nini yoko na ye ngomeke mpe koedenga so nasala nini nafunda pa papa nake na eglise to nasala nini yango lelo ememinga awa. Merci papa, bien fait. La première chose d'abord, ça m'a pas mboulayo. Amen papa. On a courage aujourd'hui. Et on va dénoncer ma bé. Ma bé, ça m'a bé, c'est ma bé. Mais, quelques questions. Tant où a émis ce bobi manaï, pourquoi Poutine dira qui était? Vous avez combien de katanda? Bon, souvent, Aza fiancé à papa, oui. Ayaka, papa qui est dans Moussala. Il y a des fois, Ayaka, ala la capé, Azoni. Mingi tout ça la capé, soumi balé nanda. Sogaye, jour à son akenanga, instituté tout ça la naï, journée no bananda. En bref, toi la capé, soumi balé, sogaye. Papa zala raté. Sika la naï. Papa ya ane boutou. Tomba qui. Donc, danger Monique et sur le papa dans balier, donc ça peut aussi arriver que bon, nous n'avons pas usé. Pourquoi ça s'appelle papa? Hein? Danger Monique en moi. Et puis, deuxième chose, il on est poussé pour nous bailler pour manaï. Il y a ça qui on a maté na yo. Avant que ça tout ça les en côté, na refunda yo. Qu'est-ce qu'il on est poussé? Elle m'avait promis. Son a sali yango ana bakado ebele opesanga asunga na mambo ebele na vie pe son a sali yango te akoselanga makomba papa ke nga na violé na forcé nayebi papa alingaki makasi papa aza vraiment na amour na ye pe ana confiance na ye nga naza mwana mwasi soki ayebisi papa likambo nandimi te papa oboyango parce que aa mwasi na ye nandimi te mpo nde bazalaka nde namona bolingo na bango papa apesaki confiance vraiment makasi nde ntango ayebisingaka soki naboyi ofundanga papapa d'ailleurs naza mwana balokota aobenga nga na ndako. Donc ça dit non ba na papa na bino te. Non te aza fiancé. Bon bazo qui déjà na procédure à libala donc bientôt là déjà ba aussi ça m'a nyonso. Il y a des choses maman il y a des choses na tu va questionner retourna. Ba questionner retourna yo te passe eza salité na yo kalmato inanga. Eza salité makasi. Bande balandi. Je n'ai pas de questions au retour. Mais non, je n'ai pas de questions parce que ça salité. Ça salité, mon n'a évité parce que ça fait mal. Ça fait mal. Ça fait mal. Tout le sport publicitaire, il y a orphelinat, bravo Jésus à ma tête. Puis tu as zonga, biso to benga papa. Est-ce que vous allez après, so to bengi papa na yo. To awa, vous allez après, ouais, bise makambo ici. Vu qu'on voit que c'est parce que biso seule solution, seule condition, c'est l'autre salaka, biso to na monto affronter des problèmes. Oui. Oh, ça m'a bêté. Ça m'a bêté comment mais c'est votre papa, vous avez naïe, vous avez beaucoup mais vous faites ça et vous pouvez des précautions. La femme doit courir vite vers elle. Aïba neni ya kolinga to ba okata parce que yo moni nzoto maman na yo et puis papa mona radio nzoto ya maman le bino so ba mona radio nzoto ya maman ça dit bo ba mbanda nomda na kwene mais to gérer ça moi aussi biso a mabe entre to bimisango après notre un spot publicitaire on peut prendre aussi le numéro de votre papa tu peux nous donner votre numéro de votre papa. La police a payé. Pas de problème. Yo, non. Là, ils ont problème. Je crois, tout ça, un sport publicitaire.
yo peut sabiso numéro ya papa na yo et puis yo peut sabiso numéro ya cette dame là. Ça va. Sur sécurité, ça n'a pas de problème. Sois calme. On va tout arranger, tout et qu'est-ce qu'on doit faire. Si ça y est, papa non benanayo, et nous avons l'orphelinat, autre sport publicitaire, on va vous garder là-bas pour te dire quels sont des nids comme ça pour quelqu'un beau ici là. Les amis, ça ton image en wana. Donc, maintenant voilà, dit là dans sport publicitaire, en attendant le numéro de papa ainsi qui est fiancé. Donc, mon ami téléphone, alors on a passé sur ngo. Na simangonde tozali kozonga pona ko bengo ezali papa. Toi na sport publicitaire ya orphelinat Bravo Jésus na Viaza numéro 27A na Matete référence ba nous ou soit ce titre. Orphelinat Bravo Jésus a lancé Opération Tanguissa Orphelin na $20. Pona Asomba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaire. Na $20 nayo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêts à l'éternel. Bossa laba dona bino na numéro Oyo. Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. Tozwani bongo na commune ya Matete. Quartier Viaza, numéro 27A. Partout dans le monde esika bozali Rock City yango awa toza déjà na kati ya Rock City la cité des chrétiens mabele ya bana na Nzambe Rock City la cité des chrétiens oyo epesami mpona yo mpona nga mpe mpona biso banso bandeko na ngai ya diaspora bolamuka promotion ya mabele na biso ekosila kala te kima mbango esika ozali yaka kosomba mabele na yo na prix promotionnel na $1,300 ya pamba okomi mokolo lopango neti ba G na $1,300 ya pamba olongwe na vie ya kilocateur na $1,300 ya pamba olongwe kodefa bandaku ya bato kima mbango parce que temps eza mukie moment ya promotion batiaka ngo mingi te batiaka ngo ka muke mpona baoyo baza na chance nde bakozwa opportunité wana. Merci bande balandi tout kolanda orphelinat Bravo Jésus otizali na Viaza 27A précisément na commune ya Matete owa peska bana biso bazali bana bakotanga classe bana bazali kolia mais tozobeta mbela na bandeko oyo bali kosunga biso pona kofuta l'endroit oyo bana bazali kolala tozomela tobeta mbela bandeko bazali pe basunga bana ona mwa miliki mwa lipa mwa kolia avant que les classes pe kozonga classe na mwa kolia en tout cas za motema kosunga nzamba lola koza to pamulu ba oyo nyonso ba ba kosunga ba orphelin ba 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 ko tsa nzamba nyonso sala yango vraiment na motema na yo mobimba nzamba lola kozanga ti ko pambola yo vraiment opesa ba to belé ba mbongo ba bwaka yo mais elo mo ezate me kosunga ba orphelin za lokola ezali kozo ko tsa nzamba nyonso. Merci beaucoup et je crois Bravo Jésus déjà d'ici dans quelques jours awa bazoza la précisément na Dubaï bande ko so sepera na bande ko Bravo Jésus to ko koma wana Luka mokuta na biso mais quand on enregistrer ba enregistrer to yamba yo et Nzambe vraiment lola kozanga te vraiment ko pambola o ezali bande konyoso ya Dubai na yebiki na lo na moni ya batu ba benga benga papa kanka boze la kamite to ko mana pe to ko benga bino. Merci beaucoup bien fait Nous comment bien fait ezali papa
ye moto apesanga nkombo wana. Mais bien fait. Obi que tu as mal fait. D'abord condamné au thé, mais tu as mal fait. Bien fait, bon, mais comme mal fait. On peut dire ça? Bon, en fait, n'allez n'a choix. C'est tout ça aussi. Nakuza na pardon ati na mutema nanga. Kena moni papa nanga. Abali na mwasi na ye oyo ngasu na bimana mwasi. Parce que so na lobi yango te, so na dévoiler yango te. Ata na ndako ya libala. Ata so kai na ndako babali aye awa. Et bah pour se répéter comme. Soit tu es gêné, peut-être bon, pas de problème. Je crois ton condamné Mbangoute. Je crois quand la faille est venue pour nous parler, c'est-à-dire sur des choses vraies, où Yemoko a interpellé Nango et les Saint-Esprit a touché par le Makambo. Ça c'est Dieu. Ça c'est Dieu. Il faut que dévoiler Missale à Satana. Que Satana sonne. Il faut que dévoiler la Tanité pour que le Bayoka sonne. Ça c'est vrai. Je crois que papa a commis déjà. Par contre, c'est sur papa rapidement. Par contre, c'est sur papa parce que Mami papa a. Ok, d'accord, papa est là. Papa est là. Ok. Bonjour, papa. Bonjour. Oui. Ça va? Oui, papa. Comme si tu es en colère, pourquoi? Non, non, nazo comme moi parce que n'ai que bien fait à Zan Université. N'ai qu'au côté en fait, n'ai que ce que ça. Est-ce qu'il y a un problème? Non, non, papa. Papa, tu comme un institut, tu n'es que le cabano parmi les gens brûlés. De Yangwana, tu m'as que vous avez bien fait. Alors, par rapport à Nengazo brûlé, on ne peut pas toucher l'enfant sans avoir aussi appelé son père pour nous sa papa. Comment ça s'évolue? Moi, on a un Katia Institut. D'accord. Okay. Merci beaucoup, papa. Prenez place. Merci. Ça va. Ça va. Papa Franck, Boni. Madame papa. Je crois comment on a. Oui, comme on a papa. Tu ça là? Oui, en fait, non, Nazala qui quelque part. Oui. De l'eau Nabima qui pensate. Yeah, ok. Alors, appel Nabino. Et comme Singa et Sikao. Voilà. Merci beaucoup. Papa Franck. Je crois que c'est une émission où dit que moi, on a exploit, on a brûlé dans 4 instituts, et puis, c'est-à-dire, on ne peut pas parler l'enfant sans avoir touché à son père. Oui. Parce que l'intelligence d'un enfant est dépendante par rapport aussi à papa. Mais puis, papa, ça va coincer moi, les noms là, bien fait. Combo a bien fait. Comment on l'a eu la mouki, moi, on a eu au beauté ou bien fait. Pourquoi? Bien fait, les alliés combo oyo. En tout cas, les combo on appelle ça parce que il faut que l'on ait une opportunité belle. Ok. Depuis na kuta en fait na zomo na oyo mamlanga mingi fungwama. Ok. Voilà, c'est pour cela qu'on appelle ça que combo a bien fait. Il a bien fait. Oui. Ok. La ligne juste est au MEKP, il y a c'est très important. Entre les parents, comment ça s'évolue dans Katiandaku. Oui. Des locaux, tu l'as dit quand même, Kobengayo, papa, des bofanda na mwana, et ils attendent na mwana. C'est fait comment? Évolution dans Katiandaku, papa na mwana mobali, est-ce que vous avez na mwana mobali, vous avez la même balé Lyon, tout papa, père, vous avez pétard, vous avez Lyon vers mwana. Mais vous côté à moi par rapport à venir, ça se fait comment? Bon, en fait, on a bien fait aux alaka vraiment très bien. Ce qui a encadré bien, très très bien. Mais il y a des gens qui bien fait dans institut. Mais ils ont les kelanga appel na bino na yokuta bien fait. Ah ouais, en fait ils ont les kelanga makasi. Et le connu les a que c'est passé na kata plateau. Ok. Le rôle que c'est passé na kata plateau. Au lieu de 4 chemins, to que mon chemin moko. Bien fait. Oui. Papa est là.
Mikambo olingaki sa papa na kati ya ndako te. Peut-être il y a d'autres secrets soit des fois. Moi na ko ba na kati ya ndako te, peut-être obanga papa méchanceté na yo. Yango ina na kati ya plateau. Yani quand même on mekapé à part ko brûler, à part ko nengo zali oza excellent na kati ya institut na bino, mais il y a quand même d'autres choses où ils en a besoin le papa est là. Vas-y. Bien fait. Bien fait. Mais parle. Papa, premièrement, je m'excuse. Babulimbi sebele na oyo nyonso ekomi pe na oyo nyonso koyoka. Esali bane naza na ndako na yo okula mwana to tozala biso mbe na ndako vraiment tozalaka très à l'aise mabe moko mezalaka te oye kozwa décision fo bala ozwa mwasi oui mama aza déjà wana mama Arlette olinga mwasi no mingi papa naza wana te mpo na okabula yo na mwasi na yo nazalaka wana mpo na Vas-y. nazalaka wana mpo na otande kimia mpo na olongwa na ngambo nalingi motema alingi tikala vraiment pepele nalingi te na demere na bacharge oyo nazolala nango naolamuka nango yango nde likambo ememenga awa papa mama Arlette aza mwasi oyo ozolinga obala ici là déjà bosisa makambo nyonso mpona emema bino na procédure ya libala Oui. papa ya pasi eza nini limbisanga Nakolimbisa o par rapport à quoi? Loba ye. Nazoko bien fait. moi attendez moi nasoka muna kwa kilo Bien fait. Sois courage. Expliquez ngai. papa ezali na mokolo moko abande kosokola mpona kende institut mama Arlette akotelanga na douche preske koti na douche ava bima vevute azwi 1 minute otala ngai atalinga vraiment atalinga apres abimi bon asengi baexplique na apres abimi nakomona parfois eza nango kaka accident ayebaki te mais eton nabimi nakoti na chambre mpona ke kochange tellement mafuta nange esilaki en attendant naosala manœuvre ya kokongola oyo eza na kati ya bokali aye kokuta so pour la deuxième fois na kati ya chambre nanga kotinga so ni pour la deuxième fois ayalinga mafuta singa mafuta yango papu abimi elekelenga bakoli mafuta na silisi naki institut mais nazalaka bien te le jour yango nalandai vraiment koro bien te ntango esalami bongo na retour ntongo na eya fandi mpe bien lokolo oyo eza te le lendemain nango aye kopropose nga ayebisi nga mpo nabima na ye. Attends bien. Bien fait. Papa.
Papa, osala kini? Obimaki na mama? Ntango asepeli nga ayebisi nga so nasaleli yango soutenir nga na makambo ebele. Nasali yango te afunda nga fa na yo ke nga nalingi na viole po yo obengana nga. Mon Dieu. Nameki kosala baanalyse tellement ondimelaki mingi ozalaka toujours na nga monene ye so alobi likambo mpe yango te apesa confiance mingi ye namoni eso lobi likambo wana ke nga nali na viole ye yo ondimeli enseignement nde nakozwa décision nake na église nayebi te likambo fo naye nango na émission nameke mpe okanze problème nde naki koaccepte nabimaki na ye nakataki esilaka bongo première fois deuxième fois troisième fois eleme minga awa papa aosenganga pour la quatrième fois. Mon Dieu. nde natali bientôt bobalana abono osenganga ngo ti wapi supposons lelo soki obali ye e ayi na ndako yo namoni no makambo so natiki kaka boye oyo ebanda kocontinue na boye mpe na kati ya classe na ngai oyebisenga soki naseli yango te na okata na classe année terminale na ngai bientôt naosala défense na lesu na choix te tellement alinga komisa yango excès nde naloba te na continue so na vie oyo te yango naeki na émission na pose problème nana naboya kobetela pasteur na église po nayebi pasteur ndenge azalaka ya décidé namema yango awa po bazwelanga solution. En tout cas so nasala yango papa eza na propre volonté na nga te natalaki intérêt ya classe na ngai. Bien fait. Oui. Je crois l'essentiel des choses liées au lobby. Quand on continue, on va continuer à se na monter manaï. Pas Franck. Oui, papa. Maintenant, on va ça passe. Attaque humain. Ah, Jésus. Jésus. C'est quoi, papa? C'est quoi? Non, par rapport à tout ce qui est bien fait à parler, n'a évité. Il y a des questions autour de ton fils là, tu peux D'accord. On a pour répondre. Au diriger pour moi, on est gagné. Bon, bien fait. Ça, moi, na juillet mouké. Tellement mouké. Alors, côté bien fait, 7 mois. Na juillet tellement mouké. Jésus. Naïbi bien fait, très bien. Ok, naïti ndenga kolile. Naïbi vraiment bien, très bien. Bien fait. Pourquoi oyebisa kingaite? Ata na débit. Oyebisa kingaite po na nini? Oui. Bien fait. Osalinga boye po na nini? Bien fait. Papa, opesa mwasi na confiance mingi
banda komoya wana okela sunga te. Non, et ça on a été bien fait. Oui, binini. Ah, Jésus. Namuna atana emission. Solution pesanga. C'est vrai? Oui. Est-ce que ozoki courage ya ko pousser na pembe nanga? Papa atana yaka. Mon Dieu. Nayebi oyoka mwasi no mingi kengai. Ya na ndako. Ukoma ko yoto mingi kengai. Upesa e confiance mingi. Nakome isolé. Nakome ko vivre le roi na zanga mo na nda. Bien fait. Oui. Qu'est-ce que tu fais nini na minute oyo? Veut dire moi si onga nazalaka na ye na chambre. Veut dire yo ozwaka ye na part na yo. Non. Non, parce que ozwaki courage te ya koyebisa ngai. Hein, bien fait. Ozo courage te ya koyebisa nga. Bien fait. Oza mabe. Kanisa nazwi yo mukie. Bien fait, nazwi yo mukie. Tokomi na âge oyo. Bien fait. Au poignarder nga. Pourquoi? Pourquoi bien fait? Pourquoi? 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 Si. Bien fait. Na yo na Arlette, boza mabe. Boza mabe. Veille à mariage. Samedi, bientôt là. Azo balaye. Lelo ndo ndimi ya ko dénoncer. Et puis la télévision. Bien fait. Boza mabe. Boza mabe. Merci. Papa Franck. Jésus. Je crois. Jésus. Tu as totalement raison de parler. Bien fait, Azamabé, oui. Maman a repoussé Mabé, oui. Oui, bah, comment nous parce que nous avons tous les numéros. Vous avez le numéro, vous avez le numéro Maman Arlette. C'est vrai. Nous sommes bien ailleurs. Nous sommes bien ailleurs. Bandeko moi pose à Mouké. Parce que Maman Arlette, tout bengié. Azoya déjà. Moi pose à Mouké, puis tout ça directement. Moi pose à Mouké. Orphelinat Bravo Jésus a lancé Opération Tanguissa Orphelin na $20. Pona Asomba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaires. Na $20 nayo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêts à l'éternel. Bossa laba dona bino na numéro Oyo. Orange Money, M-Pesa, Airtel Money. Tozwani bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. Nalobia, bokanisaki tosila te, toye lisusu. Mama Clémence Kwamba Kabamba, toujours idéologie. Ayeli miso lisusu, Queen Clémence Talent, concours make-up et coiffure professionnelle, deuxième édition Yambala Oyo, eza ya ofele. Nalobia, eza ya ofele. Poete casting na biso elingi ebanda deja. Pona komi komisa benga na ba numéro oyo na lombango
plus 243 80 84 20 140 Plus 181 75 66 46 76. yaka kotante chance na yo na batala ozali na yango kotia makeup pe kokanga suki yambala oyo mpona bapri ya gagné tozali na voyage à l'étranger pe lisusu salon de coiffure complet ya yo moko nalobi ya yo moko kozanga te mikomisa na banimero oyo po ete eza nango gratuit ya ofele nalobi ya ofele mama Clémence nzambe apambola yo mpo na makambo tosalela bana ya RDC mobimba mpo na yango mama kamata bisu mwa kamata lisusu mwa. Ok, je crois que tu quand même pause pour la maman, Kokoma, mais tu recoutes sa maman sans pour t'avoir parce que papa a vraiment dessus. Papa a vraiment la kignate. Il y a notre pasteur Gilles. A me déjà contemporiser des choses. Il faut que tu aies un 20 pour me rappeler qu'on dissoudre un peu moi banlo sous on a tout le pasteur Gilles, mais maman déjà ça commet. Pour préparer terrain pour ne pas que ma baie est à la tête. Pasteur Gilles, je crois que tes yeux auraient quand même les solos. Tes yeux mango. Donc, mon papa, tu as besoin d'attention. Mon sou, tu as créé un problème à papa. Mais quand tu es au sol, papa, mais tu as posé parce que tu as maman au tabouret, simba. Non. Tu as apaisé parce que les camions se sont solutions dans la caca. Il n'y a pas un problème. Et comme on est toujours à solution. Pasteur Gilles, je crois malheureusement. Merci beaucoup, Papa Eric. Est-ce que tu es au bon de là? Ok. Merci. Je prie, éternel Dieu, te pécio merci pour le moment opportun où tous en la présence de l'éternel Dieu. Te pécio merci encore pour la soupe de vie, au premier de ton éternel Dieu de grâce. Te rendre grâce pour ça. Nzambalola, mon santo Israël, tu es invité yo na moment où éternel Dieu parce que tu as une incapacité puis ba insuffisance zali na kati ya bomoto pona ko comme ça kamboti na suka. Et on tout sengi bolimo no santo et conduire biso enfin tout si sangolo lenge sengeli par le nom puissant de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ de Tolobi. Amen. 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 Merci beaucoup Papa Eric. Na ba ya mutokota tout en ata vexé mon na Romains chapitre 7. OK. Verset 19. Ok. Je lis au nom puissant de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Amen. Car je ne fais pas le bien que je vais et je fais le mal que je ne vais pas. Ce qu'on a bien continué pour nous comprendre bien. Et si je fais ce que je ne vais pas, ce n'est plus moi qui le fais. C'est le péché qui habite en moi. Okay. Ce qui nous a zonga na psaume 51, Bible bisanga que je suis né dans l'iniquité, ma mère m'a conçu dans le péché. Voilà. Na éclairci papa na biso. Papa ko silika oui. Aoki ko sala oui. Mais pour moi papa ezali que avant au bala il faut quand même na ndenge ya bomoto nanu koyeba famille ni olingo kota koyeba famille ni olinga na kindi kokobala aujourd'hui ma bala ezo melate pourquoi parce que na s'appelle na sœur libanda parce qu'il y a de belles de taille et de figure mais na boss na pousse ma kantina nga musikate o tala nota libota na bango za ndenge nini omoni mama wana kobimana ndeko na biso mobali peut-être cause la na volonté na yete omoni bibelo bango clair apporte Paul mtolo bobi na makambo ono linga na sala ya bien na ko sala yango te mabe ezo songilanga pourquoi et ça ba loi établie ça li ba lien
omoni ozana dirigé yo ozana capacité au sala bolamu mais au sala te pourquoi ba lien eza euta na famille ba réclamation euta na famille o ezo yo au monde la Bible peut le dire que je suis né dans l'iniquité ma mère m'a conçu dans le péché et ça mona muki a bota mana lisumu mona ba to bota lisumu mais comme na niveau ni mona bota mana na kati ya lisumu eza ba loi établie eza li ba réclamation ya famille o les faits que tous en nous makila moko na eza mamoko transmis sans pourtant muto assumer voilà donc maman na biso tant sous na kiye akosala mais à ça demo pourquoi parce que aza obligé au salon parce que péché o eza kacha makila na ye et o diriger à sala ya mon papa na biso avant au bondela bon ba négligeaka or mariage est sa capitale la vie à moi tant on ngo bala moi sur ça ne vie au moins fier ba tant on yeba pe liboto ya uti parce que bon ça ne vie mon yeba pe histoire pas pour la vie toi voilà papa iri so yebi histoire te au makamoye lo kaka na quoi na foyer aujourd'hui papa na biso moi c'est au prétendre ça ni abala akobima na mona oye azwa beaucoup. Pourquoi? Parce que maman a choisi ma belle ko ça déjà et guidé à ça là maman papa soit aussi oui mais après à cause du cas comme ma épée encore ça ne soit pas ça mais après oh papa faut aluka ayi balibuta est-ce que bonde là qui nzamba etse que moi si pas bale yango na ba négligence de côté nzamba pesa ma balbala mu Congo et puis ada lo ba que si moi so pesinga non bible lo bana biso na Esaïe 30 malheur aux enfants rebelles. Voilà. Ceux qui font des alliances sans moi. Sans me consulter. Ceux qui prennent des résolutions. Voilà. On se montre papa. Oh, on lobby alliance c'est attends tout ça l'alliance. Mais bah toi ça l'alliance sans moi. Donc pour ça l'alliance ça peut te consulter nzambi. C'est-à-dire directement donc ozobima 1 Bible lobby na suka c'est pour accumuler péché par péché. Voilà. Et c'est pour accumuler péché par péché. Or, ceux qui parlent de ça, bon, est-ce que moi, c'est ça, pour l'habiller, pour accumuler péché par péché? Mon son, t'as tourné les embêtés, pour accumuler péché par péché, donc, bon, là, on a vu, moi, on a audio là. Papa, Bible, c'est vaste, mais il faut qu'on y ait pour nous expliquer les boutons. Papa, n'a biso, là, ceux qui n'ont pas essayé pour conseil, Luka, les boutons, soka dingi mwasi na ye même bible est condamné par adultère oui mais soki papa abike ako limbisa ye eza problème te pour mesa ya papa soka moni ke fa limbisa ye mais aluka ye bota aluka abondi na pona mwasi atuna su nzambe est-ce que eza volonté na ye relation na bango pourquoi na moment oyo tale loko de ko est-ce que papa osala sûr ya revivre encore na mama wana ozomona pomme za bisote pomme za oyo eza matata pasteur Gilles Chebiso na kati ya confusion totale je crois c'est la dictaire Bible pétisi yango c'est péché yango oui même si akolimbisa to limbisa te menga na côté na nga pe na karma moi c'est un prophète ngai aussi moi ngai na boti abimina moi so na poeta na bala ngai koleka te aussi mbate même si so que maman Arlette a ça commis déjà et la maman est là en tout cas na soni na pasi na mawa na nyoso na ebité bon tokota maman est-ce que réellement maman mon nazoloba c'est ça aussi le problème c'est aussi maman problème pour ne pas que papa abala été éviter mais attitude à moi non ngazolobela te a okosate en tout cas ça maman rapidement maman Arlette bote maman boni maman oui mbangwe maman nazaki pena juste na musala nde babengi ngai yango na ye ok okoza place okofanda maman Arlette boni ok namona otala papa o mingi mpo ozotala kuna mingi nokamwe ndi na ye retrouvé na ye ozoyebaka bango quand même nayebi yo mbelanga mwana yo mwana yo boti papa masolo eza pena mbelanga ye asa mwana aza mwana
Ok, merci beaucoup, maman. Je crois que nous avons 4 chemins pour nous le moi, na moko, oyo ozwi na vie, to ba yelo lisolo moko. Pour d'abord, eza famille na yo. Mais moi, na nga sali gaffe. Gaffe amune na otanga kombote. Pourquoi c'est à dire mais na kati ndako na to kobenga na ye. Mwana oko. Soit sali gaffe. Non benga nete mais non ko indiquer tant que moi et tant que maman. Tant que maman. Si. So mwana ngwa mwasi ma komo bima na mobali wa yo mwana ndako. Ba wana sikwe komende musu. Parce qu'on a souvent fait. Bana komi. Comme ça kwamba. Na mono kitima mosa kuna okay focha no saki amena moni tango yogali kama mwana ya mwana hiyo. Question no sikwe etokisiga. Etokisio hein. Parce que on a fait sur mwana ya komende amba. Non, je suis mwana parce que to komende amba. Non permet d'écouter moi na bongo avant de se filmer moi parce qu'il est capable de ça là. Oh, seulement bien. Oui. Ok. Merci beaucoup. Rémi quand même le combat lui en a bien fait. Mais bien moi là. On a eu. Bien fait. Maman Zali papa. Déjà quand elle comme de gauche à droite l'homme de Dieu merci beaucoup pour les chapitre 30 dans la version un peu makasi. J'aime ça. On peut na linga ka version en tout cas n'attend plusieurs fois. Et na zo bilo ebele na version na Ésaïe chapitre 30. Maman au sabla. Merci. OK, merci beaucoup. Bien fait. Oui. Nous avons mobali. Nous avons bomo azate, nous avons salo pour ma be azate. Ça non comprendre tes problèmes. Et c'est tout le cas biso to ka Comment comprendre que ce problème biso to ko ranger on a jamais que on va émission to ça direct maman to ko ranger mambo awate. Et bien fait à la émission na biso des bien fait et si biso que non azana besoin à une émission tout sur la maman famille. Dites ma seule famille na mo iti ya famille papa ko tala boyo a membre famille na biso te so za ma seule famille to ranger on anda boyé sur ma famille te papa bien fait tellement marron te ma toke non maman Arlette quand même yo to yambi pa na biso to fanti kinda on bi bien eza mambo bi ya famille so eza ya famille to ko ranger on anda mais Arlette arrête de parler faut to vendre pour ma ramuni to vendre non arrête de parler papa je crois Tozoluka quand même pour arranger le problème, pour arranger le camp. Je crois il y a un problème. Non, maman, c'est quoi? Biso to souhaita que mieux que toi arrangeons. Ah, il y a ma bête. Problème ni non, il y a problème non, il y a courant papa. Et maman tout ça il y a une santé le baka awa. C'est ça maman bon ça to que bon ça on a 400 c'est tout. Tu vois ou soit toi tu te connais déjà le camp ba lo ba to neni. Est-ce que d'abord to bengi obi le camp te maman ndo to muka. Obi le camp nana ebi likambo te ndo bike likambo ya famille so eza likambo ya famille pour boto to rangeon na ndako c'est tout ici. OK maman Aletina na mosala nzambe na prophète Eric ou na pasteur Gilles je crois il y a d'autres choses et ba kamoza eza spirituel peut-être on peut arranger ça par rapport à la spiritualité pour ba ndeko bazola na solution to ko pesa peut-être ba peine ma problème wana et je crois que vraiment ma casse yo za maman ya za papa et puis ya za mwana ça peut être pour arranger moi est-ce que ça problème té. Mais non, comme parce que tu as un problème, il faut abandonner pas na biso directement balamo bo bengi sina na éviter. Bon, est-ce que tu connais le Cameroun parce que biso je suis pas bengi tu connais le Cameroun? Problème t'es parce que n'est bien problème le bas. OK. Bien fait. Tu as besoin de vraiment. Biso nyo so peut te bagali Cameroun parce que yo po to lembi pe. O ni ka maman Aleta ya pour que loba, pour maman Aleta yo loba ka biso to le Cameroun. Papa, il y a le droit de forcer moi. Pour hasard, pour son lobaté. Bon, on était fatigué à côté. C'est là où tout le monde au salé qui est bon forcer le bas. Bien fait, tellement toqué, papa. Tellement. Maman Arlette, Moutou to ba wote mo kende. C'est d'abord ça mbaye na. Arlette. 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 On a été que bon d'abord forcer. Papa. Papa, lengo za chini pardon. Mon Dieu. Pardon.
Maman Arlette, Nadigo va appeler moi Kimia. Toyoka papa bien. Papa bien fait. Papa. C'est la libre quoi papa. Oza quand même un jeune. Pourquoi Mobali? Hein? Mobali aïba quoi assumer. Oh Jésus. Hein? Assume-toi. Hein? Papa. Arlette. Na bandeli susu avant na évoluer. Il y a pour ça pardon pour la deuxième fois. C'est pas au Moussala Nzamba Sawana. Le pasteur. Samba Limbisa. Parce que verso tango on a touché vraiment mon thème. Et ça vraiment makambo économique. Les kambo na bondo linga osala teme. Non, comme moi, non ça et à plusieurs fois. J'espère que Limbisinga. Papa. Non, Loba. Nazokayo. Papa, on a un comme un sous. Ya papa va non. Maman Arlette. Quem qualquer suco bomba. Makambo salinga. Ya na banda no bien tanda kwa. Ngarlet na maltraite ko nanda kwa. Hein? Eza ko na bongo te. Siko yo lo bake muteme tonde na par rapport à na banda no bien te. Nino yo senga ntinga pesa ko. Arlette, yoka mwana, yoka nanu ye. Yoka ye Arlette. Arlette. Ah te comme ça ba. Pardon na par rapport. Yoka ye. Oh. Lelo mo benga. Dalobi yoka ye. O benga ndo kina par rapport à. Succès. Ah. Moi si ma B. Nazawa te pona panda libala na bino. Nazawa. Pona ko épargner vinanga. Au moins on est comme danger pour la vinanga. Maman Arlette pour la liboso. Oya ko visiter na douche. Là non. Na visiter yo tonga na kota na douche na ina ke ko sokola. Ko visiter na ni. Keba. Pourquoi maman? Keba. Maman. Ngana yo visiter lo kwani. Ntume sa bien te. Yo ilo bo benga nga buzoba o mwana ndabi sa ndako ya buzoba. Ngana yo visiter na ni na ba bote lo ko na simbi. Ngana yo visiter na ni. Maman Arlette. Keba. Maman Arlette. Kieba. Maman Arlette. Kieba. Mais est-ce que Ozo permet de battre pourquoi? Papa bien fait. Coquet de gauche à droite et tout. Kieba. Hein? Bah détail on a mis on a tout ligné en sauté. Kende mamut kende so mamoko trop vite. Oya qui a pourquoi? On a problème ni. Balamoko. Na douche yo. Hein? Bah détail té. Kende balamoko. Mon frère. Courage. Na yakiawa. Una maman ndenga zo bima na ngai. Ah maman na yo. Oui. Ah? Bandela non. Epsenga so na bo bima na ye. Akata test na ngai. Ko banande nini ko mosimile sac boke wenze to mandele. Nzala nza mobali loba papa. Salsa. OK. Oui. Epsenga so na sali yango. Na kuma na avantage ebele na ndako. Epsenga so na bo sela. Aku sama kong papa papa awabenga na nga daye nalamu na balokota nyo suana na lesu na choite pour Nathalie ane terme na nga ya mo bientôt na sa défense nde na accepta ki na tente ki eza une fois et comme deuxième troisième et quatrième en cinquième tinda za na cinquième pesi na boya netele libana na bango za pembeni na boy lelo babali na ndako makambo ane continuaka nde na ekipa na bino pesa ma solution ndenge na ko se débarrasser na likambo c'est une pesa. Merci beaucoup. Merci Ndeko. Panana yo. Maman Arlette.
À moi, une minute de silence, c'est quoi, Malamongo? Maman Arlette. Toyoki m'a bien fait lobby. Il a obtenu le gros loba. Oui. En tout cas, je crois à Zangelo Koloba. Oui, à Zangelo Koloba. Il a juste émotion, oui, c'est ça, là. Parce que moi, nous, il a bien fait qu'on constate. Et le Koloba, je crois, maman, je crois, Koloba, t'es ma mani Kolela. Attitude, il y a qu'on t'a là, à Koloba, c'est-à-dire, ça, il y a Moutou, animé, acte, où il y a ça. L'homme de Dieu avait dit qu'il y a des esprits. Comme il y a des esprits, tu es banni au maman Arlette et puis au na papa. Tu es évité, papa a une décision, maman a une décision, papa a une décision, là tu es évité, mais on a quand même maman Arlette, c'est que. Ça peut être très désolé. La soit lobby, je ne sais pas où. Imaginez naïveté. Tout est aligné. Ça peut être très désolé. Pardon. Désolé. Ok. Merci, maman Arlette. Je dois place aux femmes. Assez Gilles. Je crois, et ça, il y a un patient. C'est-à-dire, maman, elle est désolée. Nini, parce que non, on a encore sauté. Prophète Eric, ça fait mal. Ça fait mal, donc. On a couple boyé, comme il a un niveau haut, et tout ça, c'est diable. Maman, comme on a eu, na une connexion mobile, le rapport est athée. Mais des fois, quand on a un esprit, au moment où l'homme est normal, on est normal. On s'habitue à comme les sous les lengi. Comme on lit les sous, comme les lengi, comme quotidien, comme passe. Gloire à Dieu. Moi, je dis gloire à Dieu parce que maman a accepté. Accepter parce que tout ça en direct. Mais accepter parce que comme on est que nos mariages, c'est comme il y a danger. Quand on se saute au niveau landé, il y a quelqu'un. Au monde attaqué na volonté de salaire. Mais le quoi tu ça la nuit sur awa papa pour prier pour na maman pour l'excès na kirdam tout à confesser nuit sur pour prier pour na na quoi au Canada délivrance. Merci beaucoup. Bandeko. De toute fois, ça tombe bien. La pasteur Bozali, Bozawa. Encourage, papa. Ça fait mal, mais. Je suis désolé. Je suis vraiment désolé. Je suis vraiment désolé. Arlette. Arlette. Na temps où Azali, habité parce que elle a déjà accepté, elle a déjà demandé pardon. Je crois l'homme de Dieu a déjà parlé. Des choses moins spirituelles.
Peut-être que yo pense pas des fois batia on a vie moi instabilité pour bala. C'est ça aussi. Ni batia na vie pas instabilité bala te, beaucoup tani vie que force na beaucoup ti yesote. Pour mana sentiment bulingani mais beaucoup fondement nous a yesote. C'est ça. Papa Eric, il est autour de nini. Papa ça va combat na. Oui. Maman pas ça va combat. Oui. Biso to quand ça loko là, ba maman de bakana ba combat. Non. Or biso bi mbel to na ba combat. Tout à fait. Des fois papa cause na vie instabilité ou na famille na ba. Voilà. Tant au moins c'est na vie instabilité te. Milimo izaka cha papa et comment. Oui, tout à fait. Donc le quoi passer na vie instabilité, bon ça là que maman a dérouté pour que hier ta na moi si fixité. Oui. Talaka mutasu moi na 7 mois. Na 7 mois. Amno boko la yé mo na 7 mois. Et tu vois pas moni na niveau abimina yé. C'est anormal. C'est anormal. C'est anormal. Tosukia. En tout cas Tosukia. To la ndaba kao si m'après. Tosukia. Zama pa bolabino. Merci beaucoup. Merci. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Kokani na yo,